Banana Nzambe Banso Toko Kende Kopesa Nzambe, merci. Baye Banso Bazali en direct de 3W Radio Bikamwa. Kende Kopesa Nzambe, merci. Banangai Banso Baye Bozali na en direct. Il y a Facebook en live, grâce Bikamwa. Kende Kopesa Nzambe na yo, merci. Loba papa na pamboli opweto zali malamu. Papa opesinga pe malabomoy. Na wanga na opona nini na minimize opona nini Nzambe rangai. Esengeli na peso merci ata pona pe malabomoy. Yo zali ko batela nga pe libota na ngai Nzambe zo alokumbana na Nzambe biso banso lokola moto moko toke ko pambola Donai. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu tout-puissant, la main cachée, Jéhovah Jireh, Jéhovah Nissi, Jéhovah Chikeno, Jéhovah Sabaote, na pambolote, na pambola nani mokonzi la lola, na koko pesa pema sukiote Nzambe, boni bala muka kitata mokolo na lelo, Nzambe babimise longili banda ba se retrouver bibembe na ba morgue. Ba se retrouver na ba lit de l'hôpital na ba soins intensifs, mon Dieu. Boni Nzambe na ngonga au Père de gloire. Na katia babolo konga na likibango na nini. Bo bakole na ba matanga na likibango na nini. Nzambe tala rosiye wana chibangati lelo Nzambe korne komona na te. Tatara mama libota ne balali na mabele bakole la Nzambe o Yesu. Na likibango na nini tata ba o bazwi ba choke alolenge na lolenge. Bazwi ba nouvelle mabe ba kolela ngana leki bango na nini kolo tango yo pesinga pema Nzambe na ignore yo pona nini na sabote yo pona nini tata esengeli na pesa yo merci mokonzi esengeli na élevé comme na lobete tu es Seigneur le maître de temps de circonstances tu es Seigneur Nzambe aussi porte ngotali mambina ngate kolo Nzambe nga bo bazangi pema lelo na leki bango na lokote soki yo pesinga pema Nzambe po etolingi ngai tato salinga mawa otalinga na miso na mawa Nzambe ngayo na utara kati libota ya mombondo ya sorcellerie Père de gloire na libota pourri na taliba krimga moko na salibutu na mo Nzambe tata na futa yo nini Yesu pona basono kolongola ngai na futa yo nini Nzambe na bomo ipona souffle de vie mokonzi ebele ba millionnaire na ngongo bazana souffle te ebele na bandeko na pe bana mike ba bebe balali ba ko souffle na oxygène Nzambe ngai na zubo mo malgré tout mes péchés. Oh Shilo na pamboli onza komba kumuyawe oza Nzambe okotikala Nzambe mwana na Nzambe nyonso la Bible dit toko pusa na liboso na papa te na mbindo yoka ngai mwana na ngai tala motema na yo tala libota na yo tala bana na yo tala mobali no tala mwasi na yo kende kolomba mawa kende kolomba surtout les mamans les femmes Zambaloba qui n'a pas le femme ne pleure plus pour moi. Pleurez pour vous et pour vos enfants. Toke kolela mawana Nzambe bien-aimé. Le pardon c'est une puissance qui libère. Na sengi na bana Nzambe banso ba bozali en direct. Tozali en direct de 3W TV Radio Bikamwa. Tozali en direct. Ya Facebook grâce Bikamwa. Fukama liboso na Nzambe zo position malamu ndeko. Kende kolela. Yebisa Nzambe qui ait pitié de moi Seigneur. Quand je péchais contre toi, bana Nzambe toke kolela. Nzambe na bomo ina liboso no tata. Nzambe Bikamwa na liboso no motakala na fukami na ekolela pour masumu ya mobali nanga ya mwasi nanga masumu ya libota nanga origine pourri bakoko lo nanga côté paternel côté maternel na bota makina libota pourri libota inceste na bota makina libota ekufa epola ya masumu Nzambe kolo na bilaka na ekolela yokela ngai mawa Nzambe na bwaki mabolongo nanga Nzambe Bikamwa liboso akiti ya bokonzi no tata kende koyokela ngai mawa Nzambe talanga na bana nanga nyonso nkolo ya Bikamwa bana nanga ina avec Jésus de partout Seigneur bango Nzambe na ko présenter yo bango Seigneur yo tinda kinga kende na mokili kende ko tubela kende ko bimisa lokuta ya zabolo panda 19 osalela ki bimisa basekele na ndengo zala ki ko sala bana nanga babika mwana na mota ko mona ke zabola simba ki abelinge elombe na ko kita elombe bana no bango Nzambe bandimi etata bandimi zabola simbi bomo ina bango mokonzi kita Nzambe umona moko na moko tala bango bafuka mibami kitisi Nzambe basina mibali onkolo tango naza komona mibali ya minene b'intellectuel bako benga bakolo banzamba Bikamwa yokelanga mawa et nous voici Seigneur et pitié mon Dieu tala balano bango tata yokamawa tala balano bango Shilo yokamawa
Teko fuka maliboso akiti abokonzi no kolela. Yokela biso mawa nzambe. Moloko ezali kobelela kombo no tata. Yango nazali ko yoka nzambe. Nazali ko finga. Nazali ko tonga. Nazali ko ina. Nzambe na bomo mawa na yo tata. Mawa na yo mo santo na Israele. Mawa na yo likia ba santo Yesu. Mawa na yo mo santo ekolo. Nzambe soki na kobelela mano te na belela mawa ya nani. Soki na kobelela mano te na belela mawa ya nani shilo. Ngayo liboso na eko kweya. Na eko kweya liboso na eko lela. Na eko lela masumu na ngai nzambe. Na indi lokola makala père. Monoko na ngezo buka lokutezo fingezo tonga butu na moi. Nazo sala masumu aminele butu na moi nzambe. Tango nyoso na kati ya mbindo. Soki yoko limbisa ngate mosusu azalite yawe. Kende koyo kela ngai mawa pweto zanzambe na mawa. Kende koyo kela ngai mawa dona ye Seigneur. Père na bele li mawa na yo. Na bele li mawa no nzambe likola libota na ngai. Bakoko lo nango babote ki mama nanga tata nanga basali masum. Na uti na kati ya sorcellerie familiale. Na uti na kati ya inceste na kati ya bondoki. Papa na kati ya mbindo Yesu. Yokanga imawa tata. Tata na ekolela. Na ekolela mawa na mokozi. Na ekolela mawa na yo Adonai. Na ekolela mawa na yo Elohim yawe. Papa yoka mawa. Mawa na yo mwana nga nzambe na lola. Naza mwasi na mawa tata. Mwasi na masumu kolo na indi. Na indi lokola makala yoka mawa. Jova jire yoka mawa. Adonai yoka mawa. Yoka mawa nzambe. Mawa ne mwana Seigneur. Mawa ne mwana bananga nyoso nzambe abikamwa. Batato na mibalo nzambe Yesu. Bobandi biokolo tala bango na miso mawa. Nzambe tala zabolo ndenga nyoko likolo. Asa kofuta salera mabe papa. Tango bisoto bunga kitokende kiliboso na ye. Yango wana nzambe mawa. Mawa na yo yaya. Mawa na yo shilo. Mawa na yo shilo. Yoka mawa. Yoka mawa biere metoke no lela mawa. Mawa na nzambe likola bande konyoso balali na mbeto n'hôpital. Bazali ko respire na oxygène. Ebele na bana mike. Baye bien le côté. Ebele basu ba flèche ya zabolo. Likolo ya ene. Ale lela. Lela pour la bande ko bana prison. Baya kolela. Boba sala ki mabilo basali mabite mawana tata. Boba ko kima gerna desema na komele ate. Nzambe kama na bafuna bafole poete asala ki batona imagine boko mona na barabara nde bato bakomi lokola banyama waneza volonté nzambe te na kati alias nzambe te lela ma pona ba clochard banetike lela ma pona ba veuve bona ba veuve lela ma wa lela ma pona ba clochard lela ma pona ba tunyo so ba zwi ba problème bakomi baba tokolo bani na nzela bakotambola ba obenga bango ben firme bazo benga bango ben handicapé yawe kende ko lela ma wana nzambe Mobalo alaki balobi paralytique général alobi na ko bouger te na vandina liziba ye mokolo liziba ye mbe liziba ko kutanga bela babi 30 ans tango liziba kutaki e wana moto yo liziba lo bakina e prantoli lève-toi et marche belela mawana ba kakatani liboso na nzambe ba sourd ba aveugle lela mawana nzambe likolo na handicapé nyonso ba folle na ba fou na katia barabara bien-aimé mawana nzambe kitali likolo na bango to bondeli nzambe Nzambe na lola nzambe na mawa tata na ekobele na mano likolo na bana no batelenge na kati na babarabara nzambe na ekobele na mano likolo na ba veuve na ba veuve papa fele na ekobele na mano nzambe likolo na ba fou na ba folle na ekobele na mano na bendika pe ba souffrance nyonso nzambe na kati ya barabara yebi tata bana no bakotelenga na bakomi lokola banyama nzambe mawa no tata mawa na yo nzambe na lola mawa no nzambe na lola yoka biso mawa tata soki okoka mate mususu azali to akoka mawa nani to ekobelela mawa na mokozi to ekobelela mawa no Yesu to ekobelela mawa no tata oh Yesu Kristo masia mwana pate mano mawa na likola bana no bazo souffrir miluma bezo tungisa biso butu na moye tikate papa mawa ne keno mona bana no so baza traumatisé na zabolo akotungisa bango persiste mawa mari de nuit ba femme de nuit bilia butu nzambe na kata misère na kata souffrance mon Dieu mon roi tata oloba celui qui ne travaille pas ne mange pas talalelo mon bondo ya chômage sibi bana no mitelenga no ba ke pa bonyati matambe pesa melibilo e bele 10 ans 20 alelo mo kande zalite nzambe kanisela
barano tata. Toye kolela mon santo tata yokamawa. Mawane mona barano Seigneur. Mawane mona bichon zambe. On va que celui qui ne travaille pas ne mange pas zambe. Toko liandenge ni zambe toko salandenge ni mokonzi. Esika kocha mutu ezate barano ba kotelengana. Tala barano bango ba kotelengana barekete tonde bele zambe journée mobiwalelo ebini nongana yo kitenga mombu na yo. Kasinga inani tata. Nyoso na mato ino Seigneur. Nyoso na mato ino Yahweh. Na pesi barano nyoso zambo bara mikakata no boba sosolo zambe na maba zongelo ba eko kwena mabolongo na yo. Zambe na bele ni mawana yo tata. Mawana yo zambe papa. Zambe mane kitela mombu na yo. Mombu na yo zambe abengi nga mokola lelo pera kolela. Ala biba ma grâce lo bala zambe na yo sala quelque chose. Esilinga kokwe esilinga kobeba mane monanga tata. Tala mombu na la miso ma zambe lo bile. Tu fais grâce aux humbles papa taliteke na moi si la tili puta zambe o tata. Ya yo ki aye kolela. Aye kokwe na mabolongo la kolela zambe. Alors quand j'ai été exposé maman, que le Seigneur me pardonne. Seigneur tala mombu na la miso mawa. Talaba umbuna nyoso nzambe mobana même problème Seigneur même citation chilo tellement nzambe tellement telemisa balano telemisa ba umbuno kolo tangoloba qui vous connaîtrez la vérité vous affranchira mon Dieu Seigneur papa ngai moko mo umbuna tato pesi mission nzambe la kende ko tubela mo kilebika na okipasa motema pona mo umbuna nzambe yokela ema wa chilo le kolomba ma pona mo bala qui sonita beninga Seigneur nzambe ngala nani Yesu yokela ema yokele mawa rabi mawane mona mombu no tata yobenga ki pour la gloire no satan da telemi mokozi pour être satan ebikeza l'instrument solide instrument ya koningi satenebu yango e pour akweisa e mokozi yawe telemisa ye Yesu tata telemisa pe ba banso de partout ba sali la nzambo baza exposer o baza exposer la ba sirène des eaux o baza exposer la ba sirène des voix ba sirène des côtes ba sirène de l'air mon Dieu mon roi, Seigneur Jésus, mawane mona barano Seigneur, mane mona baumbuno tata, mane mona barano Yesu, boba zotungisa mane pidisite mokoze, tala mona no mama lobi mama le belo ni tena uchokweya ka lobi mama simana koyoka deli, simana koyoka papa, message ya dimanche kolo, Seigneur sunga barano Shilo, nous avons besoin de toi, sans toi nous ne pouvons rien, toye koluko nzambe, mawano Yesu Christ, alléluia, amen. Merci Jésus. Papa, l'homme qui n'a pas sa infusion de sang, il n'y aura plus pardon du péché. Il n'y aura pas pardon du péché. To belela makila na Yesu ndeko belela. Belela tango ko belela makila na Yesu lo bela nzambe likambo. Lo banzambe makilo na zo beleze amemete. Eza makila na pigeonte le sang de mon Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Belela makila wana ngonde ganga ki ngonde kata ki makambo likolo na ngomba. Neko belela makila no mo santo na Israele. Neko belela makila no eliki abasanto. Neko belela makila no Jehova Jireh. Makila no tata. Makila no de la lango bosenga mokozi. Makila no de la lango bosenga tata. Makila no ekota na source. Ekota na origine. Ekota pa imakamwe banda ki pora bomo inange beba. Nakati ya origine père de gloire. Nakati ya racine ya sorcellerie. Nakati ya racine maudit pourri. Zambe makila. Makila ne monanga ba krimi nyoso na sali. Epanga na bebi saki nzoto. Moli monanga zali temple no zambe. Mono konanga mato inanga miso nange yoka kinini. Mono konanga lia kinini simba kinini mela kinini maboko nanga na simba kinini nzambe na likola moyibi nanga tala lelo mombondo apasi ya souffrance ya misère la tinga kolo tango ngana eskoka kimbongo la moto tango ngana zinyonga moto pera boy ko futa akolela ako bimisa maloba mabere bimbongo wana ya yibinga ka yango na mbongo afide mo biba lelo ekanginga nzambe lelo ekanginga likola moyibi na bebie likola bondumba senyela kinoko simba mwasi bale molimo nange kena kate bale tata na kobele lo nzambe Moni monange komi mo pepe na kutana kina sirel ni nzambe kolo yokelanga mawa nzambe bikisanga le son de l'agneau le son de mon Seigneur et Sauveur le son de Jésus na kobele la makila no Yesu na kobele la makila no Yesu makila na na plonge na kati makila na meli makila na yo mbindo nyoso ya kati nzambe kuta makila na yo makila no kuta mbindo nyoso ya kati mbindo nyoso libanda nyoso nzambe o satana zabola kwa kotialo kwa lembone kati na nzambe et comme ba point de contact ya ba repère le son
sang de l'agneau, makila na Yesu sukolanga, makila na Yesu petolanga, petola bananga, petola mobali langa, na plongé yena makila no zambe, na plongé mobali langa makila no tata, na plongé bananga bakoko langa Seigneur, zambe banana biso na plongé banana makila no Yesu, makila no ndeko kata likambo, soki makila no kati singa ya rasini yanga libota bakoko lo bananga babiki nzambe o, nzambe na bele li le sang, na bele li le sang, bele la makila na Yesu, bele la makila na Yesu, plongé banana na makila na Yesu, lo bela nzambe likambo, lo babala nanga Seigneur na keiko bebisa, na keiko effacer nyonso na plongé banana makila na yo, lo baki nanga mwasi kolela suponanga telela pona banana yo, na plongé banana na makila Yesu e banana bikamwa bangoyo, mokili mobimba de partout nzambe, na ko plongé banana makila no Yesu, na ko plongé banana bikamwa na makila no Jésus, bango bandimi o tata, bango basala alliance na yo nzambe, nzambo tinda kinga mission banana no bango yo tata, na ko plongé bango na makila no Yesu, kotala mabunga te kotala condamnation te, balo établi te nzambe, banzelo batambola kite o basimba kinini, balia kinini, bayoka kinini, batala kinini, nzambe na ko déclarer, na bele liom to pesa kinga mission, banano bango Seigneur, makila no nzambe, na ko sopeli ko la moko, makila no nzambe, na ko zindisa bango na makila Seigneur, to zindira makila to sukoli, to meli makila, e bebi so ya kacho ya libanda, le sang de notre Seigneur, le sang de notre Sauveur, Jésus le sang, makila no Yesu, makila no Masia mwana pata, alléluia. Jésus-Christ Seigneur, merci pour la compétence sur la makila na yo. Ndeko nanga siko kende ko bele la molimo mo santo. Papa lo beki otika biso bana etikete akotinda molimo mo santo mosunge ya pona ko bikisa. E ya pona ko sala, e ya pona ko kangola. Bele la molimo na nzambe. Belela ami fidèle, belela molimo na vérité. Saint-Esprit avant d'apprêter to sukoli makila. Oh Saint-Esprit ami fidèle, nous avons besoin de toi Saint-Esprit de Dieu. Sans toi nous ne pouvons rien. Car la Bible dit, oh poussé par le Saint-Esprit, les hommes ont compris le langage de Dieu. Les hommes ont parlé de la part de Dieu. Les hommes s'est élevés pour prier, condamner tout ce qui est les œuvres du diable. Saint-Esprit de Dieu, nous voudrons t'écouter. Nous avons besoin de toi. Parlez-nous. Oh Père, tu es le Dieu qui sonde les reins et les cœurs. C'est toi qui nous as promis le Saint-Esprit. Papa, ta parole a dit que tu nous abandonneras jamais orphelins. Tu envahiras le Saint-Esprit pour nous donner la vie. Saint-Esprit de Dieu, moninga malamu yaka, tozarabo senga na yo, molimo na nzambe, molimo na nguba, yaka Saint-Esprit, yaka Saint-Esprit, tolingi toyoka yo na ngongo, molimo na nzambe, yaka molimo na nzambe. Yaka molimo na nguba, yaka molimo na nkembo. Nous avons besoin de toi, l'Esprit de l'Éternel. Nous avons besoin de toi, Saint-Esprit de Dieu. Molimo na nzambe yaka na bomo ya bana nga simba moko na moko. Saint-Esprit dispose-nous. Natango tozali ko comme exhortation, Saint-Esprit, pesa biso boanya, pesa biso mayele, tozana bo senga no molimo na nzambe. Papa, tu nous as promis cette année 2018, Père, c'est l'année de fête, c'est l'année de fête. C'est l'année de paix, l'année de joie. Tala molimo ya satana ndenge ko pona ko kosa bana na yo, pona ko distrabiso to talaye to lenga. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit de Dieu. Sans toi nous ne pouvons rien. Nous te saluons Saint-Esprit au milieu de nous. Nous voudrons t'écouter Saint-Esprit. Lobala molimo na nzambe, lobala lingina yoka yo, prions au nom de Jésus. Nazana posa na yoka molimo na nzambe, na yoka bobele yo molimo na nzambe na kosenga na yo. Saint-Esprit na disparaître yo paraître. Liboso na bana no molimo na nzambe yo loba, yo yebi kacho yebi libanda mokonzi. Yonde loba nzambe na bomo, yonde loba nzambe na lola, na pesa oni mokonzi. Yako peso ezalite Seigneur. Merci, merci, merci. Merci Seigneur Jésus. Papozo bandala biso zo sukana biso, to bonde avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. To beteli Jésus-Christ de Nazareth maboko, poete azanzambe, betela Yesu maboko bien-aimé, betela papa mama Yesu azamalamu, Jésus-Christ Seigneur na sengi na mwana nanga sokozo landanga la fille du très haut, salanga sin si tout va bien maman Janine, Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur et vivant, la man caché puissant, Azanzambe, Akotika Lanzambe, Salanga Elembo, ceux qui Facebook ezali bien,
Salanga Elembo, ceux qui connaissent la radio Bozo, l'Andezali bien, Sala Elembo et Kosalamalam, Jésus-Christ est Seigneur. Allô, maman Janine? Merci, maman, que Dieu te bénisse. Paix à papa Mbo. Merci, maman. Jésus-Christ est Seigneur, Balanzambe. Balanzambe, na keiko pesa bino nyonso tu bambote ebele, na pesi bino bambote ebele. Nzamba zali malamu, azwa lokumu, puisque to monani lisusu, tozo yokana lisusu Balanzambe. Nzamba zali malamu, Jésus-Christ est Seigneur. Oui? Oui, 565, maman Facebook. Merci, Julia, que Dieu te bénisse, mamie. Nzamba pambolo, maman. Pesa papa mbote, nabana, nous embrasser de ma part. Notre rédempteur est vivant, Dieu tout-puissant et merveilleux, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, bien-aimé, Zambé Atirabana a été, le Seigneur nous aime malgré les combats. On ne doit pas se décourager parce que notre Dieu est puissant, il nous aime malgré toutes les condamnations que le diable est en train de mettre devant nous. Je vous dis, mes enfants, le Seigneur est bon, persévérez. Nous allons persévérer avec Dieu, il fera. Notre rédempteur, il fera, merci, la fille du très haut, Nzamba Pambolo Odette, Namoniyo. Jésus-Christ est Seigneur, il fera. N'ayez pas les découragements. Voilà pourquoi le Seigneur nous a donné ce thème extraordinaire, Balanzambe. Je vous salue tous, bino surtout, napesi bino bambote. Napesi bino bambote, prêtez, sois malamu. Oui? Oui, maman, je suis très bien. Merci, mamie, que Dieu te bénisse. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Notre rédempteur est vivant, Azali Zambé. Pourquoi on est en train de vraiment de se décourager? Oh, voilà, maman, on a prié le dimanche. Voilà le matin, à 7h du matin, ce qui est arrivé. Ce qui m'est arrivé, maman regarde, mais maman, ton Dieu est où? Oh là là, mais c'est grave, bien-aimé. Sachez que le diable, c'est un impressionniste mensongère. Moi, votre maman, je vous ai toujours dit. Pourquoi vous ne voulez pas entendre jour et nuit, je vous parle, pendant 19 ans dans la sorcellerie, comme reine dans la sorcellerie, véritable sorcellerie, je vous ai toujours dit, un enfant de Dieu, tu ne peux pas avoir peur. Ne crains rien devant Satan, devant toute manipulation, que ce soit n'importe quel blocage, que ce soit n'importe quelle barrière devant nous. Jésus nous a dit que le diable viendra dans vos vies pour un petit temps. Pour un temps seulement. Bien-aimé, Jésus-Christ a été persécuté, vous avez vu, moi, votre maman, je vous ai toujours dit, il y a des hommes que j'ai persécutés. Je les ai fait souffrir. Ils ont souffert pendant 10 ans, pendant 12 ans. J'étais en train de régner. J'ai dit à Yoki, à Zui, il verra. Maintenant, c'est le chaos dans son camp. Mais après, un homme intelligent, quand il est parti à la rencontre de Dieu, à chercher Dieu, mais le Seigneur s'est élevé. Moi, j'ai eu honte, j'étais bouleversé. J'ai tremblé, j'ai dit, mais qu'est-ce qui se passe? Moi, je me croyais que c'est moi qui étais forte. Je devais l'écraser, de le faire rentrer au cimetière. Mais après, or que le temps là que le Seigneur était... Moi, quand j'ai vu qu'il était en train de souffrir pendant des années, ça m'a fait du bien, ça me faisait du bien. Mais après, or que le Seigneur qui est en train de se moquer de moi, il dit, voilà, petite sorcière, tu verras. Ce que... Je vous ai dit que même la Bible a dit que le Seigneur a endurci. Il a endurci, bien-aimé, le cœur des pharaons pour faire souffrir les enfants de Dieu. Ça a pris beaucoup des années. Mais c'était quoi? Le Seigneur était en train de préparer pour faire honte à Pharaon. Aujourd'hui, on souffre. Je vous ai toujours dit, on doit demander pardon toujours à l'Éternel. À Dieu. Même si tu ne connais rien, tu dis seulement, Seigneur, aie pitié de moi. Bartimée, la Bible dit Bartimée. Il était né aveugle. Né aveugle. Il n'a pas péché. Mais regardez, bien aimé, la Bible nous dit quoi? Quand il a croisé Jésus, sa femme lui a dit que quand tu attends seulement des bruits, crie. Crie, Jésus de Nazareth, sauve-moi. Jésus, viens, je suis aveugle. C'est ça que sa femme lui a dit. Mais dans sa bouche, ce n'est pas ça qui est sorti de la bouche de Bartimée.
Il criait toujours, aie pitié de moi. Jésus-Christ de Nazareth, aie pitié de moi. Né aveugle, il y avait plein de gens qui avaient des problèmes, il y avait des aveugles, il y avait des infirmes, il y avait des gens qui avaient des esprits impurs, il y avait des paralytiques, il y avait, mais Jésus de Nazareth, lui, il entendait seulement le cri qui disait, aie pitié. Il dit, mais il est où? C'est lui qui demande, hein, le pardon. Il est où? Où est-ce qu'il est? Vous comprenez, bien aimé? Jésus était tiqué, il dit, mais il est où cet homme-là qui crie, pitié, pitié, il est où? Voilà pourquoi le Seigneur est allé croiser Bartimée devant ses frères ne voulaient pas qu'il puisse voir, on est en train de lui tirer, mais c'est quoi? Ferme ta gueule, mais tais-toi, mais Bartimée, lui il criait, Jésus de Nazareth, aie pitié de moi. Tu vois, ses frères propres, même père, même mère, ils voulaient qu'il soit seulement aveugle, qu'il continue toujours aveugle, parce qu'il était l'aveugle mendiant béni, on lui donnait beaucoup d'argent, mais lui ne profitait pas ça, c'est sous ses frères. C'est sa famille. Il y a combien de gens aujourd'hui dans leur famille qui veulent que vous soyez dans l'aveuglement, qui puissent profiter. Et on ne peut pas accepter que tu puisses te marier. Mais comment? Si tout ça va tchakio, un code yana bango, nakati, que yo sale la bango franga, on ne peut pas accepter que tu puisses voir clair. Hein, bien aimé? Sinon, le profit va partir. Ils vont perdre. Voilà pourquoi, maman, le Seigneur nous a donné cette thème. Dieu n'abandonne jamais. Voilà pourquoi il dit stop. Dis stop à Satan. Cherche l'Éternel. Bien-aimé, il n'abandonne jamais quelqu'un, personne. Dieu n'abandonne jamais. Il n'abandonne jamais, il dit venez. Bien-aimé, notre thème c'est ça parce que toute la journée d'aujourd'hui, il y avait que maman, voilà maman, j'ai prié, je combattis, je bis de l'eau, mais lundi à 7h, voilà ce qui est arrivé, lundi à 14h, voilà maman toute la journée d'aujourd'hui, mais qu'est-ce que vous voulez bien aimer? Aussi longtemps qu'on est dans ce monde, Dieu n'a jamais été hypocrite, Dieu n'a jamais flatté quelqu'un, il nous a dit très bien. Le Seigneur nous a dit très bien, il dit le diable, il s'est précipité, le diable, dragon, traître, dragon, Satan, Lucifer, il s'est précipité, descendu dans le monde pour faire quoi, bien-aimé? Dieu nous a parlé. Il s'est précipité, descendu dans le monde avec ses anges pour détruire, pour tuer, pour voler. Il dit le diable, le voleur, il ne vient que pour voler, détruire et tuer. Mais, entre parenthèses, mais, voilà aujourd'hui, dit qu'à moi, il est là, le Dieu des miracles. Il dit, mais, moi, le Dieu des miracles, je suis venu pour libérer les captifs. Parce que hier, nous étions dans les captivités, nous étions dans l'aveuglement, nous étions dans l'ignorance, mais quand Jésus est arrivé, Jésus est descendu, il est venu dire, vous êtes où? Et me voici Jésus, je vous cherche. Voilà pourquoi, bien aimé, tu dois dire, stop Satan, je cherche Jésus. Stop, va-t'en, je cherche Jésus. Parce que le thème est clair, il dit, Dieu n'abandonne jamais personne. Dieu n'abandonne jamais personne, bien aimé. Regarde-toi seulement, mais nous allons comprendre. Dieu n'abandonne personne. Qui est ces personnes-là que Dieu n'abandonne pas? Et nous allons découvrir cette semaine. C'est la semaine de prière. Parce que le diable, il blague trop. Nous allons prier et nous allons jeûner. Ce n'est pas obligatoire. Ça dépend, bien aimé. Jeûner, non. Au cause de moi liquide. Sauf que ne mange pas. C'est pour ton bien. Il y a d'autres démons, hein, les démons impurs qui ne veulent pas quitter parce que tu manges trop. Essaie un peu d'être souple. Essaie un peu bien aimé de mettre à côté la nourriture. Mais ça se finit pas. Dis stop au Satan. Tu dis Satan, je dis stop. Maintenant je dois chercher Dieu. Parce qu'il est là. Il t'attend, bien-aimé. Il est là. Il est capable de tout, le Seigneur. Il est capable de changer ta situation. Il est capable aujourd'hui de renverser. Il est capable. Il dit seulement que venez. Il dit, mes enfants, venez. Et me voici. Ne regarde pas. Ne regarde pas vos crimes.
C'est ce que le Seigneur est en train de nous demander. La femme de l'Éternel Marie de Jésus, Maman Joa Mukandana, Ésaïe 55. Otanga, verset 6 à 8. Bien-aimé, tu dis carrément, tu dis, toi Satan, stop. Stop maintenant. Je cherche maintenant mon rédempteur, mon Dieu Tout-Puissant. Il est là. Nous allons entendre tout de suite Banana Nzambe. Il n'abandonne jamais. Dieu n'abandonne jamais. Merci maman, je te donne la parole. Maman, Ésaïe 55, verset 5 à 6. Ésaïe 55, maman. Oui, Ésaïe 55, verset 5 à 6. Ok. Verset 5 à 6. Ok, maman. Totangi makomi ba na Nzambe, Ésaïe chapitre 55, verset 5 à 6, totangi na kombo na Yesu. Amen. Makomi lobi boye, voici, tu appelleras des nations que tu ne connais pas. Et les nations qui ne te connaissent pas accourront vers toi. À cause de l'Éternel, ton Dieu, du sang d'Israël. Maman, Ésaïe 55. Ésaïe 55. Yango, maman. Ésaïe 55. Au verset 5. Verset 6 à 8, s'il vous plaît, maman. 6 à 8. D'accord. Ésaïe 55, verset 6 à 8, Amen. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Et le méchant abandonne sa voie. Et l'homme iniquité ses pensées, qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Amen, maman. Amen, amen, amen. Cherche l'Éternel pendant qu'il se trouve. Bien-aimé. Lukan Nzambe parce que azawana koyoka yo. Alors, ceux qui ont luka ye okomona ye. Bandeko. Ceux qui ont senge likambo akosala kokokisa yango. Mais pour ya sala likambo yo kolukela kokisa yango bien-aimé. Esengeli toka bwana na mbindo. Esengeli toka bwana na mbindo, toka bwana na mimbondo ya mbindo, bien-aimé. Papa aza clair, bande ko babolinga pesa nga pasi. Ozoka mwana na motazo mituna, alobi Nzambe na sala, alobi cherche l'Éternel. Bana Nzambe, il est bon ce Dieu là. Atako sala ki lisumu ango ya monene ndenge nini tata zo balobi luka ye soko luki akomona yo soko luki ye akotelema soko luki ye akokofondre banguna na yo soko luki ye akobimisa yo akobimisa na kati ya mombondo ya sorcellerie familiale. Bien-aimé, on est en train de souffrir aujourd'hui, hein. On cherche les boulots, il n'y a pas. Les mariages ne viennent pas. Stérilité, la tiawa. Pauvreté, échec. Misère sur misère. Mobile akoya boyo kanisa akoya po abala yo aya goûter à laisser kei. Moi si akoya yo kanisa zali po moi si nanga to fanda to sala famille kei na ye. Humiliation si l'humiliation bande ko ba bolingo mutako tika la ka moto. Moto peut son valeur le lobe peut son valeur. S'il n'y a pas son intérêt, il te donne plus de valeur. Tu ne peux considérer. Mais le Seigneur est en train de nous dire venez. Il dit venez les dieux qui sont de l'air les cœurs. Et puis que banananga bazako kosayo. Bien aimé moutaye bi quatre nous t'en défendre Ezaka Nzambe. Moutako défendre Ezaka Nzambe. Pourquoi tous autres Nzambe tous se confient à bateau? Les grands. Parce que il a fait les grands. Mais l'obi a kouanga na yo. Ce que ça kamolio. Atale loko ya luka ke pa ina yo sili bu akobwa ka yo lobi non petit. Nalingi su komo no toko pesanga kanda. Viens nga na salinini. C'est comme ça bien aimé. L'homme n'est pas comme Dieu ton rédacteur. Et puis ça n'a pas si loko mona mutu ba décevoir yena muta tiki Nzambe. A ignorer Nzambe, a saboter Nzambe. D'accord, qui n'est sous une église, doit être plus que Basagana Kinanga.
Okolanda bonana sakana kine muningo amema ki l'église. Mais l'église c'est quoi? L'église c'est Dieu. Bande ko babolingo. Et ça na mutu moko te na mokilo ko zala reconnaissant. Mutu moko te ko zala no reconnaissant lokola nzambe. Bien-aimé ko tika nzambe na yo te bien-aimé. Ko tika nzambe no te. Lelo pesa nga pesa mona mutu kanga mana nzambe ka tango sana pasi. Mutu zo pesa tana ika tango sana pasi. Tango sa moni ki akoki fini alobi ona keneki kokoka na ezui na sina bali. Ozali siro bali makambo esili. Bien-aimé, ozali siro ozui 1 million d'euros makambo esili, vous êtes sûr? Andeko babolingo soki ezalaka mpona bamilliard batata na biso bandeko lokola bakanambe Kabila Joseph akokangama na pouvoir te soki ezali ke makambo andeko babolingo milliard ya mokili oyo biloko ya mokili nde silisaka mutu mpenza ke silobi oyo nazwi ekoki akoko préféré te babete lisasi na mutu ndenge moko alobi boyokai bana na nzambe bana na nzambe eza pasi bana na nzambe nini wapize kolongola na bolingo na nzambe soko talo sali bila makambo nzambe salelo ignore nzambe sambwisa nzambe pone loko ni vraiment ko nango ko sambwisela nzambe bande ko babolingo tusu vraiment e bongo lobi to comme ko tuna susu nzambe pona nini likambo yo pona nini tozo kanti est-ce que tozo tala pona makambo tozo sala bana na nzambe tozo tala makambo tozo sala ezo pesanga male mona vani na leli na binzambe nzambe c'est quoi? Nzambe alobi botalela nga bana na nzambe alobi botalela nga tango nange koka boko sepela nakumisaka nzambe nanga mingi ndenge na leka pasi na kati ya mboka Angola pendant 8 ans bien-aimé pendant 8 ans de souffrance et de misère natikaka nzambe nanga ata mokolo moko te natikaka nzambe nanga tukenda mwana nanga Helene pe mwana nanga Esther avandisanga na ndako ne pendant 7 ans Helene oyo kanga mabobo abina ko senga nzambe na lola apesanga motema lokola mama Grace Kalanga. Incroyable mes frères, à cause de Dieu ndima humiliation bien-aimé, à cause de Dieu ndima moment difficile, à cause de Dieu nzambe akosala ekolekela bata mokili okozala surpris bana na nzambe okozala surpris nzambe akoselelo makambo olekelo. Moi ma grande c'est quand j'ai appelé ma grande c'est pour lui dire que lukanda kuna bino lukanda kuna ngai nazotinda misolo akwaya na mabela alobi leki nanga kobangisa nga te mama obomi moto ozwi mbongo wapi. Quand je lui ai dit les montants, abi ozumbongo wapi. Bana nzambe l'argent c'est Dieu. Toute la richesse appartient à Dieu. Bon manzo tonayo nzamba tala yo, nzamba tala mona vraiment qui a solo cette femme même. Bande ko babolinga na lekela be preuve asomo. Mutu lokola Fofana na kati ya Luanda. C'est un Malien sénégalais Fofana. Otani na d'abord mobali. Oya kotala biloko, oya kotala modèle na ye. Mais je dis que jamais. Moi si à Fofana solo li nanga lobi, Madame Grace, mobali nanga landelo pendant 2 ans. Tu es la femme qui fonga na nanga awa. Na mboka, ngana kozala ngolate. Na tikeli ozala kuna je t'accepte mbanda. Mbanda ceux qui n'acceptent yo. Otali misère, otali poso nzoto, otali modèle oza na tuli sénégalais bi yo pezo linginga mo. Yo otala ngabi na kotala otena kotala makambo na découvrir na kati no tie une femme qu'il faut. Bande ko babolingo na boy. À cause de la gloire nzambe, je dis jamais. Na lobi esta, mwana nanga jamais. Wana ezali Satan linga mekanga patala. Dimension ya kondima nanga liboso na nzambe. Bien aimé nana koko salango. Jusqu'à mon mois avant 5 ans, d'accord, bengalanga, abino, balanga ba na poto ba ko vanda, no so bi mozo kende. Yo zara ba mari de nuit, mobalo ba osele ba kisi na basi yo sala mboka Angola linga yo, quel mobali? Qui est plus que Jésus? Quel mobali bien-aimé? Quel mobali? Meta mona nanga na mose ko mona makambo nzamba sale linga. Bosi bo mona makambo boy. Même semaine bongo kwei, même semaine na sommet, ba ko lukayo. Oh là là, bien-aimé, Jésus-Christ est Seigneur. Ce qu'on s'est sacrifié sans intérêt, sans murmure, sans hypocrisie, pour la gloire de Dieu, Nzamba ko futa yo. Nzamba zotala ko futa ko mona yo, puisque Nzamba lekisamba tunabe preuve bele ata la dimension ko ndimana yo. Et ça passe pe mawa. Lelo tarande bazo benganga. Maman nanga parce que tango, mais yo joie qui hypocrisie. Mais ce qu'on comprend de moi nanga ce qui na tuna ko mitunote. Au moins de place. Zabola koti, mais yo zamona habita mon melama au sar, mais ne loko wana. Tant quand tu me dis que oui, mais Nzamba ko yandengeni. Nzamba ko yandengeni banana zambi. Bozo ko kamata maya habita wabo mela loko la magie. Mais non, eza maya magie te bien aimé. Sachez que ceux qui Nzamba mon ko c'est crédit, osa hypocrite, osa pour la gloire na yete. Bande ko ba bolingo. Le Seigneur a souffert hein, pour nous hein.
nga mutu na lobi te. Moi si na nzambe auti kotanga maloba nga mutu na lobi te. Il nous aime. Tauti kotanga maloba na nzambe. Bana na nzambe tokokele na Jérémie 3. Si je me trompe pas toyoka. Toyoka ndenge nzambe azoluka puisque toki teme na biso eza pole mama Luka Jérémie 3. Otangela biso mangoko bandata na à partir à verset 13 je pense. Autant à ta verset mi balé, tomi ça 13 à 15 et ça l'a bien. Bana nzambe Jésus-Christ azo balobi lukaye. Alobi balole longina yo lukaye. Kabwana condition mususu ezalite oyo nzamba ko lobela biso bande ba bolinge pesa nga pesa on atala comportement batusu au moins natali na seki na bi est-ce qu'azo yebe loko azo sala soka yeba ki azo sala loko azo sala na nzambe ya nzambe ya solo oya kela kilo la pe mukila ko sala biloko te bande ba bolingo eza pasi pe mawa nga mama na bino so de bino etana zalaki nango lelo tinde boyo ka mungongo na ngande na temi na ye na koti na ye nango lelo aïe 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 moi na nga fifi azoyo kanga ye muto bim ako zonga tongo kini nga quelque part ce qui na yebisi bino niveau na zaki nango lelo papa mon sazoyo lelo na ndima itena côté mais pour la gloire de Dieu je dis jamais Seigneur je dis jamais qu'il ne joue pas nga nazo kota nzambe nanga eza mardi mukoto zaki la kana nazo kota naza na position naza position je m'en fous mais nazo kota pour la gloire non nzambe pour pesinga pema mo pesinga nango je vais entrer bana nzambe ba koza la prière bana nzambe ba koza la ba yoka kana nzambe lo bela nazo kota nzambe ebi niveau wana il y a niveau ngana zaela ki nango journée mobimba lelo tiko koma na tango na ya mais na koya pona kumisa nzambe nanga na koya pona pambola nzambe nanga na yoki bana nzambe bako tungisama bako lela mais ngana vanda na croiser puisque diable est na moi danse ne moko bezanga makolezanga mutu jamais nzoto nanga za temple cet espèce d'instrument o nzamba utilisaka instrument ni nzamba utilisaka ko so empêchement atana ngongani na tanazanga ni jamais ataka niveau problème ni jamais je serai là pour la gloire de l'Éternel. Jésus-Christ est Seigneur. Moi c'est dans nzambe toyoka parce que batumi ba ko banga lelo ongaye na ba crime oyo na ba danger ba mi makambo oyo ngana sali oyo na ko suka ngene na nzambe o suka pa imote na nzambe il est bon il t'aime. Moi, c'est dans Nzambe, Zoé Labiso 14, maman, partie à verset 14. Jérémie 3. C'est quoi Yokani, maman? Merci. Totangi, Jérémie chapitre 3, Tobandina verset 14, Nakombo na Yesu. Bibi Robi, revenez enfants rebelles, dit l'Éternel. Revenez enfants rebelles, Alors, revenez enfants fidèles. Revenez enfants rebelles. Oui, maman. Revenez enfants rebelles, dit l'Éternel, car je suis votre maître. Je vous prendrai un d'une ville, deux d'une famille, et je vous ramènerai dans Sion. Je vous donnerai des bergers selon mon cœur, et ils vous paîtront avec intelligence et avec sagesse. Lorsque vous serez multipliés et fructifiés dans le pays, en ce jour-là, dit l'Éternel, on ne parlera plus de l'arche de l'alliance de l'Éternel, elle ne sera plus à la pensée, on ne se la rappellera plus, on ne s'apercevra plus de son absence et l'on n'en fera plus une autre. Verset 16, maman. 17 lobby. En ce temps-là, on appellera Jérusalem le trône de l'Éternel. Alléluia. Toutes les nations s'assembleront à Jérusalem au nom de l'Éternel et elles ne suivront plus les penchants de leur mauvais cœur. Amen. Maman. Amen, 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 amen. Bana nzambe boko yoka. Boyoki liloba wana. Reconnais seulement que vous avez été infidèle. Reviens enfant rebelle. Boko yoka. Na mone sika moko te o Yesu ya benga lobi ba santo bato bo sala masumu te bato malamu boyaka e lokote.
et le côté mission na Yesu Christ bande ko bota la Bible de Genèse Apocalypse aye ko lukaka ka ba baby sami Yesu aye ko lukaka bato amambi alobi boyaka e bana ngana sala bosenga na bino alobi boyaka nganzambe na bino merci nzamba pambola yo papa soki mama na moni message na yo que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est venu pour libérer les captifs. Captifs en ezali yona ngai. Et ça passe par la nzambe. Tela na kati ya bomo ino makamo nzambe no asale le posa na comportement zo se comporter wana. Bobanga nzambe te bande ko babolingo pona nini boye. Nzambe alobi to komoneka na nzela basali na ete. Ma sœur, mon frère, et ça passe. Okosala nanu bilate ya makambo nzambe zo salela yo. Butu na moi bande ko babolingo soki nzambe te to la mukate. Soki nzambe te to tambola te soki nzambe te beto beba. To uti bisike pola bisike beba donc ko salela nzambe ko saboter nzambe te bande ko babolingo. Parce que azo mona yo. Bande ko babolingo toutes les réactions il voit. Ils ont pensé mawa. Bande ko babolingo to sana somo na nzambe. Ezana makamususu ya muki ya mom klakete ya muki bo bande babolingo ko kuto cher. Ça les ça va. Jésus-Christ est Seigneur bien-aimé. À cause de quoi que nous minimisons Nzambe? À cause de quoi? Posangi lipa. À cause de quoi? Posangi bijoux. Bijoux c'est quoi? Posangi voiture. Ok, n'a pas mis tout le temps. Mais c'est quoi? Dans ma mère, quand je suis dans le bus, hein? Quand je suis dans le métro, nazaka lezi moko bande ko babolingo ngana yeba kana ngate loko tsuki na ko bayeka un jour na baye loko nini na yebite mobile boyinga pe na vandi na tie souci na bi mama nino na yebite si ça viendra un jour dans ma vie moi na boyinga nani yango bande ko porte nini kanga mi pe na vandi na regretter mais je ne sais pas je vous dis la vérité na bakate bande ko babonu c'est comme ça na mona kanyoso normal. Jésus a joué place quand il a vendu tonda na mon ananga vie à jour quand je suis avec Jésus c'est fini je regarde ma vie avec Dieu ande oba bolingo yango angelo ko tumsanga kaka soki mwelo ko moko yetu matenga ça cet esprit qui m'a wana na comme banga na comme ma na comme na linga kate Nabi, mais pourquoi ça? Mais quand je suis calme avec mon Dieu, na liate, na melate, na sani, bien aimé. Mais moi je veux que ma vie avec Dieu. Pour pécher, parce que on va contrôler péché à la loupe. On va contrôler na sepelaka mingi. Ah, maman, comment me connaît, ça va maman, ça maman, grâce, pardon, maman, téléphone. Moi, ça me fait du bien. Je passe toutes 48, 24 heures sur 24 canabala quand maman, ma soeur a gagné téléphone, moi, 20 minutes, 30 minutes, il a fondé, maman, je passe toute ma vie que Dieu débika moi. Et elle a qui, tellement comme il peut belé la carte à mouki. Nazala espace à terre mouki te kena solo là. Et zala qui nini, kuna baba qui pété, bakamambo kananga, oui. Wana na lande la loupe, mais les restes on a baraté. En dehors ya bana bikamwa, en dehors ya li solo de Nzambe bikamwa, Jésus-Christ est Seigneur, na ebi li sous souté la solo moussouté. Ma grande sœur propre, le troisième jour pour azonge ça passe. Nebise kana bizela muke pour bana ngango pe abika on sous pe pour bazonge comme il passe minute ezate donc je passe tout mon temps pour la gloire de Dieu puisque vinde yangwana bande ko babolingo bomo inde yangwana ala sena mwese eloko ezate bien sûr ko s'occuper na mobali na yo ko s'occuper na bana nona kati Nzambe ndenge na mona ka Janine Nzamba pambolo puisque c'est une femme que je fréquente hein yangwana bande ko babolingo ngala landela ka muta la loupe je regarde comment il vit. Vraiment, tu es là avec tes enfants, tu surveilles, tu observes, et là comme ça ça kate, na quelle chose na bango, et là bâtir mon na bango ya yo, et oso contrôler, oso bande ko babolingo, c'est ça la vie de l'Éternel. Et elle n'est pas immortelle ça bolo ya ko côté là yo bande ko babolingo. Mais tala lelo, toujours parvenir ko kendo te ka bana, toujours parvenir ko te ka mibali, toujours parvenir, ko tala makam toujours sala. Bana na Nzambe à cause de quoi?
tata moko abengi nga lelo vers 14 na otanga kombonete muto ayebana pe ba yemba na ba musicien tout alobi mama grâce na kobombelo te mama oya nga makambo esalama oyo nalingi na tubela lelo mama ngai na vanda banda na koti na radio Bikama ça fait 3 mois mais nazelaki na kokisa ta 5 mois mais mama na bengi po na solo na ngene bisa oya nga méthode ndenge lekaki ka ya likamba multiplication de francs na bien multiplication de francs ya moyibi alobi te mama ya moyibi te ka ya kena ko sala ba business so na kena so bi container moko à l'état on a ko te kangwe panzani na gagner mbongo 10 containers multiplication de francs ya etonda kanga na bien siko yo méthode ezaki ni système plutôt alobi ya système ezalaki tango yake na Nigeria bazeli si balobi tia moi sinozemi parce que moi sine azalaki na mwana un garçon bébé de 7 mois peu près 8 mois siko likambo yake ndeko luka balobi netala méthode mususu ya bien yango oyo soki accepter yango donc mwana ko beba te ni abota masami sunini nini mende akobota ma déjà déverger ndenge bino boyeba parce boyeba ka déverger mais normalement ngana ba déflorer akobota ma déjà ayebi mibali siko yo eloko yo kosala kamata eloko mais moi si nanga zana bébé albi komi tout ça na peso moi mayo soko kyoko tia moi sino akomela soka melango tout ça le beaucoup tane na période ndo akomela mayango directement zeme kokota zeme na pe kokota kozala mwana mwasi siko mwana mwasi na tanga zeme kusaka 6 mois yo déjà na ye ozala déjà na ye déjà au déflorer tango de fleuret tango mona na ko bima mokola ko bima au moins 6 jours après akomona makila ndenge basi so mona makila sini wana ndeko soki mona na mwasi abotami mama na tali na kusha moni makila 3 jours ya makila ndenge basi mona ka se momala yo ko ya ko koyebisa nga oya na makila wana ndeto ko confirmer alors à ce moment là mais on peut ça ta infronté tango kaka yo zozo akaba million wana yo ko ya ko zwa 30% zali ya yo ko ya ko tika soko le 30% no baby to kangi nyonso vous comprenez bien mais zabolo au pesi na droite ya pesi na gauche siko boko mona bande ko babolingo wana mutoko mona mobile banga maman quand j'ai entendu ça j'étais content la sepeli nga bi bongo nde bien la préférée na ngate po baninga na nyonso bango ba pesa kinde bana ou bien moi si mais nga sikota ngalobi nanga ke ezaka nde mwana partir 6 mois na libungwa mama to sali makambo yango sikota na lobali kamo mama tala bomo ina yo na kati ya libumu na yo tata nona mama no tango basi bakufa basala ki système nini ona ko basi kona loba pona mwana nanga mobalo abenginga lelo na 14h na bisa ke na bi papa so permettre nga na te yango habiter yango comme l'habitude mama me kotanga komona ngate un grand monsieur hein? Oba yemba lelo mombondo 0 po yemuka bisinga mama lelo eloko te pona lata moi pantalon a bien so ba pesinga moi 50 na baninga na ki okota na deuxième maison so ki troisième na ko luka moi eloko mama lelo eloko te me asakani na franga na système oya sali mwana bon so comprendre bande konanga bolandanga très bien et puis moi si nazalité et moi si asakufa mais so botali na lolengo ya expliquer le ngai avant moi sakufa nino eleki na kata pongi entre yena moi si ezomona que c'est lui qui a sacrifié sa femme et après avoir moi si ne wana kokufa bala moi so bazana ye mbongo ezalaki makamno sezaki longindo ezalaki mais siko yoka bana nzambe ngina pesa binoka exemple typique pona mwana wana oyo ya mwasi to continue na lopenza mozindo te mais yemoka zo sentir azomona que même sa femme tango akufi ezo la kiselo kwa sacrifice ne likola bibende wana parce que esika moko sengela ki mwasi wana kota te amona te asimba te mwasi akota ki kuna simbi asali semblant mais tango yaye biloko non essaie de réclamer que moi ça simbi kuna pepe mokolo pepe bi système biloko se babaki ne yakambango même sanduku wana yakambango puisque bikila bikufi et les gars qui 4-5 mois te moi swana ekokufa mais ngana lobela bino te na lobela bino nde ya mwana innocent mo weyo lelisaka nga bande ko baboli biso atala bondoki yango tozalaki bande ko baboli makambo ya babana mwana innocent vous comprenez ba to ba tala ka ba mama kalanga mais ça là le système là mais boyoka mwana tanga ko 6 mois na libumwa mama allez ya zongi na Nigeria ako bisanga lobi mama na moni na miroir ndenge mo silanga vandi
na moni na ndenge bako avandi mutakala balongole bilamba bako panze makolo asali lokola avandeki ya kovana bo na ndenge asukumi mwana wana bimi ndenge tata wana balongola kiepe bilamba balabine vanda koningana te ya mon avandi na kiti mais azomona ndenge déjà na miroir ndenge azokota mwana ndenge azosala mwana ndenge asali mwana na ndenge bayeko zongisa mwana na libumu mama eti esili bayebise balobi bosiko yo kamata lata bilamba tanga lati bilamba bakamati makila wana bande oboko landa makabo bakamati makila wana basalisa ngaba makila ziki na miroir mais comme andengeni balobi ne mela akamati ndamba makila meli ndamba makila nganga wana magicien asali nango système. Il est devenu millionnaire. Mwana ye kobotama. Tango mwana ye kobotama na nzambe boka mwana parti à 8 ans, à partir à 7 ans, à partir mwana komi déjà kokourir na mibali. Ce qui mama lingalo batata lobi kanga mnono sote na kobe so mwana zaki attaché kana papa chéri, papa alingi bana na koleka bana nyonso. Boko yoka parce que wana de canal ya frange kokota. Quand Zambi wani meme bana bani babalume chero me nuni ban teleja kabon wani meme kabon wale nuni ban teleja ni kongolu wani Godefran wani meme chero me nuni ban teleja bana bani Jean mwana ni kabuya njimu wana ujumu tema na moni yao peli njimu mwana ujumu teleja ozolanda nga très bien Jano. C'est terrible. Mutubako yeme pesa donc mais yo vandi wana mutandengo bosuka za na kati église babina na kopesa 1000 na kopesa 3000 ya tele makakaka ko ya kosopa wana yo vando simbili tamorobi mama takotika baninga na église tala baninga nde bakopesa ya pesa kaba 10000 wa pesa kaba o mona te jipu wana pasera tamura mama bino boebite mais tele pena kati na église okomona moto na nzambe moto wana nde pirie balaka toujours na ye likambo ka bobenga Jano likambo ka bobenga Jean-Pierre bobenga ye kaka ye parce que akosopa ande koma bolingo mona likambo mona na nzambe yo vandi wana vandi Clémence nanga bo vandi wana ka bebo e patience liboko na litama nzambe to akiotika bato bana nanga bikamo e batata nanga bana nanga minyoso mibali bikambo koyoka mona mobalo na 14h. Tobandi na ma solo de 14h jusqu'à 15h30. Nathalie la montre le soleil sili 15h27 minutes akosopelanga kaka. Ndenga sakani na bambongo. Akosopelanga bimama. Makambo ote ya nyoso ka bongo. Ba cousine nanga nyoso, ba nièce nanga nyoso. Eko sala nga pasi mama. Soki na moni nièce nanga bando lenga kabe. Fona kota ina leka. Allez-y. Bo ba nièce nanga ba kopi manga nzoto. Bango nyoso na linga bangote. Bo ba kopesa nga nzoto nde bangwana. Na gata bango na somba bona songa. Bo ba mama na bango ba ko za ko sabi mama ye ba wapi ngana ko gate nièce nanga te. Bo ko mona likambo me moto na lolengo yaki o kamata nièce na wa deflorer. Mama o ba mama bolenga kaka. Mwana nanga ye kende pa ya grand frère na yo. Kende pa ya noko kende mama mama la muka ndeko nanga la muko luka nzambe azawana to moni mokaka tani paralytique na kati ya Bethesda bato nyonso bakokweya na kati ya liziba moto na elikambo akobelela bango boye bosimba ngai moto na moto azano ya elikambo eko atala yo tata na babi avandi kwa na mibu alobi na bouja te na kozela kaka ye na boujate bato bakaseki kaka liziba nzoka de bebe kite liziba c'est Jésus de Nazareth mais tango Yesu abaluka kokuta moto wana mokakatani alobi etumba tata yo vande likamoni baninga na bako kwa kuna liziba kuna kendo kwa likamoni nabi nani asimba ngayo masia mwana pate tala loboko tala lokolo na ninga na te tata na baki kaka awa kaka liziba est-ce que baki na yaka abendeke kendo kwa po boye baki c'est lui. Alors bien allez, lève-toi, prends ton lit et marche. Allez, voici. Bande ko babolingo. Lelo moto aboyi ko zela tango na nzambe po ko umela ko mo saboter nzambe. Akomo beta nzambe sabotage ya somo bande ko babolingo. Le musuna lelaka na saka na vandi bona suma ya misu nini na pangusi ma ya misu ngana lobi nzambe. Na zo mono na omona te. Nzambe na zo loto be na kolota te. Bien-aimé. Bien-aimé. Jésus-Christ de Nazareth, lelo mona mobala lobanga bi mama grâce kalanga mama na ngito monana.
Je peux même venir là-bas. Na mona yo maman depuis na koti na bikama maman nazo kamane bato ba ko de lukaka ba prophétie. Maman, moi depuis que je suis là, ça fait 3 mois. Toute ma vie, ma kamunyo surtout ko balanga maman grâce, c'est ça ma vie. Ayeko kamata ba sali cérémonie wana et sili moi na ko bota ma bien, moi na kokola, moi na yeko kufa na âge à 22 ans. Boko kalikambo bande ko babolingo na bokono bobe oya mikolo puisque azalaki mbwa leka ye kaka ngulu aleka ye tabaleka mokombo so aleka yaka ni kaka ningwana tata kote la kaye kaka ebisa na tuninga bibongo sikona ki mokolo wana tango ya kolibo tango se yo zui etalbi mama wana na kobuka lokutate et le côté mais ce côté moi na nga zalaki nga mama le musona ko zala na ko bombelo te mama grâce le musona ko zala bon excitenga tanga na kena toilette na sali makamuna na savo ici après na epema mais akinde ko excitanga mais na cadre ke to sala mama kaka eloko nga na mona kindenge na sala ke na kata miroir ya ndoki na kati na Nigeria na miroir bandeko lelo mama mwana wana kufa lelo mwana wana kufa na bondumba bokono mabe tata wana tikala zwa mwasi mususu tout ça lelo bato baka koyemba ye boba eloko ili susu te zéro mombondwe wo ozui nini mais lelo gloire au Seigneur parce que na bakine okoyoka si aujourd'hui bandeko babolingo na zuitemo c'est à cause ya masolo na ndeko wana ngatem na ngai na sala semaine ezaki le sexe nous menace na fungola poke ya likambo a sexe mais tango na yoki likambo yo yeso lobini yeso ekopesa ngai temoyo alobi azana bomoy yango na bana na nzambe vous vous rendez compte. Moi, Nabimi déjà dans les bouts. Et puis, moi, papa Nabi, mais papa, moi, je ne sais pas qui m'a défloré. Alors, retourne à maman Nabi, mais maman, n'a sala ma kamote, mais n'a comment défloré, n'a yeba mi bal. Ou yeba mi bal, maman n'a pas yeba mi bal, bongo, basala. Yo, l'on a kamote ko distraire, tu ko sa, ako sorana, tata na ko sorana. Njoka moi na ko ba vérité. Ngai bande ko ba bolingo me na kamwa ngote. Nga suki na vraiment si vraiment na kokolo bani ceux qui n'a bien vraiment na réfléchi bien na bossa raté donc je pense que na kutala na ba quand on a ta sept femmes o bazo yebisanga maman grâce de bakalanga te maman na saka concentré na bakate na divergence mais na divergence na ndenge maman na comprendre ka jamais ne bate mobile ni na bisenta takananga na se retrouva déjà défloré. Et puis il y a plus de 20 femmes au bas le balanga maman grâce pour la galère qui bébé maman autant moi na ba couche maman nga moi na penza ta na longolé bo couche au moins penza makila et puis période wana ka moi ka échange date au kenene pas ba docteur bo soki ba docteur batali c'est normal totali moi na zane na kamoko telo monte c'est normal bande ko ba bolingo moi na ya sans amoko sans ami balé sans ami satamo comme moi na makila boko mona yo kanisi yo boti mwana nzoko boti paka nzoko boti mama mokolo de jo ya komi na ba période bon komona nzoko nde oboti moso déjà ça yeba makambo na kati ya libumu na yo nzoko ndo boti tata oyo asa singa na yebi makambo bande obabulu eza na mwana mosi wa singa mwana grande sœur na ye grande sœur abota bala misa tuka basi tanga yeko bota mwana ya 4 parce que moi si nazalaki mobali nazako zelaka bota mwana mobali asalele me yaya wana lingai basalela ndekone makamote ya kanga ka kote wana mwana mosona ke botila balosambo mwana ya mobali tokola bango bako yaka poto bakina mwana mbongo na bonga zongi yaya kana ebiso yaya nangayo yaya nanga nzambe no salio nzoka nendoki yaya nanga ngala ebaki mosi yango nzoka nendoki to soloka ne très bien. Azalaki mokonzi ya section ya un père na mbinza aux hommes bande wabolo ya nangala uti na poto ya kotala na ko poto siko mwana mobile boyebi maka mama wana salaka ya wana kamati 9 na ya kota tuza akamati akomi mobile na ye asadi na mwana wana libana na kati libumbu mwana kobota ba deja zalaka mobali ya mamale pande ko babolingo na yebite lelo motako lelo bina kosuka wapi na ba femme de nuit oyo na kosuka wapi na ba mari de nuit oyo tuna nanu mama no suka zala mongala ngakuti ko tuna mama te okotuna nanu ba famille na bino mama na biso akindenge nini tata na biso akindenge nini leto ko bota mama kamunini ya koleka ezalaki pande ko tuna nanu zambe bongo le bi nino e salema on ne peut pas combattre l'ennemi lelo mona kamona moi sa bible ndeko na suka wapi na ba mari de nuit oyo na kosuka metile lelo mais ana nzamba bikamo sola kisa
Bande ko babolingo nzambe bikamo azolakisa. Ngana lobaka mutu musuti ngana ebise bino lisolo na ngamo gote. Nga mutu na kena ina kati balete. Wana to tikamu. Na ko betela bino masolo na tango na ko yana teme les sexes no menace ndebo koyoka. Bande ko babolingo ndebo koyoka surtout motoyo mbwa molimo mbwa lati ye. Zoto na ye ya bo mobali ya bo mwasi kozala kaka exposé. Exposé. Bomona kite. Nakasi bomona ki internet, bomona mwana mwasi wana koteka ba putulu. Yake ngingonge. Bomona kite akutana na mwa pela wana lobine oyo habita ata situ soko kamato penzo sangisi mwa ba misa to pa o cheka ka bu papa la minute wana ngingo. Pela wana lobine ni. Abi mama nga na boite me yo mekana. Yo moko mekana nunatala na lulikambango. Eta mwana mwasi wana na loyengi akamata yango biu. Dakasi bomona kite. Ndenge bana mibali bakomo pakata mbango. Dakasi bomona ke. Aluko ya kanga wapi. Bana mibali babi onini. Metaka kokuta na bapela mo misato. Babi ne tosi to comprendre. Zela to salo makamu na biso. Bomona ke obino mote na kini makambo. Elekera ba YouTube elekati na kati anini mwana mwasi. Bomona makambo te. Bande ko babolingo boko mona likamona ko babina ba poussière ba bia moto. Lelo mutu aboyi nzambe avant na ndenga na tiri ya bon nzambe eloko te bande ko babolingo eloko te bato basaka na doute na nzambe abi lelo nga kaka ifo nzambe lelo kaka nga lelo yo tosuki wapi nzambe alobi venez à moi alobi tournez vos regards vers reconnaissez-moi que vous avez été infidèle yango na bande ko babolingo sans plus tarder Toyoka. Moi si Nzambe, ozo kine na biso na mukanda ezo sukisa biso, kamata mukanda na Nzambe na mukanda ya Esaïe 44. Otange na biso à partir du verset 10. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Aza Nzambe akotikala Nzambe. Esaïe 44, maman, verset 10, c'est ça, hein? Oui, maman. Ok. Esaïe chapitre 44, verset 10, au nom de Jésus-Christ, notre nom boy. Qui est ce qui fabrique un Dieu au fond une idole? Pardon, maman, s'il vous plaît. Pardon, maman. Tokoko mawanasi. Tokeimbango mingi. Kamata Esaïe 43, à partir du verset 10. Esaïe 43, verset 10, et le but de Banazambe. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel, vous et mon serviteur que j'ai choisi. Yango maman. Afin que vous le sachiez que vous me croyez et compreniez que c'est moi, avant moi, il n'a point été formé de Dieu, et après moi, il n'y en aura point. C'est moi qui suis l'Éternel, et hors moi, il n'y a point de sauveur. Continuez, maman. C'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Je le suis dès le commencement, et nul ne délivre de ma main. J'agirai qui s'y opposera. On te donne le verset 13, maman. Oui, maman, oui. 14, oui. Ainsi parle l'Éternel, votre Rédempteur, les sangs d'Israël, à cause de vous, j'envoie l'ennemi contre Babylone, et je fais descendre tous les fuyards, mais les Chaldéens sur les navires dont ils tiraient gloire.
Je suis l'Éternel, votre Saint, le Créateur d'Israël, votre roi. Amen. Ainsi parle l'Éternel, qui fraya dans la mer un chemin et dans les eaux puissantes un sentier, qui mit en campagne des chars et des chevaux, une armée et des vaillants guerriers, soudain couchés ensemble pour ne plus se révéler, pour ne plus se relever, anéanti, éteint comme une mèche. Soukawana maman. Soukawana Marie de Jésus. Lobela biso mwa muke wana maman. Pardon, s'il vous plaît. Merci maman. Ton verset 14 elubi. Nzambe azoloba na biso lobi bana na Nzambe aye aza mokonzi. Alobi yende motambwisi ya bomoi na biso bien-aimé. Yende elombe. Yende azana liloba oyo soki alobi moto moso akoki kolongola te. Aza Nzambe alobi nga naza mokonzi oyo na kati na ebale. Naza na makoki ya kopasola nzela. Eno bandeko moninga mi na kati ya ba difficulté na biso, quelle que soit situation difficile ekomeli yo bien-aimé. Yango mwasi na Nzambe oti kolobela biso na kati ya bozindo. Misu na biso zomema biso na kati na kufa, bilulele zomema biso na kati na liwa. Tozoteka bana, tokoteka mibali, tozoteka baboti. Bien-aimé baboti bateki bana, basi bateki mibali, mibali bateki basi pona kolula, koluka kokoma na bozui oyo ekoumela te. Bien-aimé yango Nzambe alobi, misu na biso zonga kotalela ye. To yenda za motambwisi ya bomoi na biso bien-aimé. Yenda za na makoki ya kostunga kofungola nzela atako mokili lobi te nzela no ekangamaki ya za na makoki ya kopasola nzela esiko yo moto akoki kopasola te kaka yo sosola oyebe esika nini omiteki esika nini otekisamaki lolenge nini esika nini otikaki Nzambe surtout biso bana ya bikamwa mpona oki ya mama abetise te moto deja oyokaka liloba na Nzambe ovanda na se na makolo na Nzambe me liloba ozoyoka ozotiango na misala te ndeko moninga mi soko sosoli bisiko oyo okoyaki soko sosoli bisiko oyo omitekaki soko sosoli bipai nini obwaki Nzambe mokolo nini otikaki Nzambe mpo oyo oyebi bomoi nokoleka ngai ozongi na se na makolo na Nzambe tata lobi azana makoki d'abord ya kolimbisa yo et ensuite azana makoki ndeko moninga mi ya kopasola nzela po yo leka lisusu na bisiko ekangami azana makoki ndeko moninga mi ya kosala eloko oyo moto na mokili akoki kosala te mpo na bomoi na yo mais yo sengeli yo comprendre bisika nini oyo bebisi na Nzambe parce que Nzambe akopasolela bato nzela ka bao bazoganga koluka elongi na ye na kati na bosolo kaka bao bazo se repentir baye na se na makolo na Nzambe papa na uti kobebisa papa na kwei Nzambe yokanga mawa bao wana nde Nzambe azala makoki ndeko molinga mi ya kolimbisa pe ya kofungola lisusu nzela bisiko ekangamaki poto continuer parcours na biso na se na moi. Alléluia. La verset 15 va le dire, je suis l'Éternel votre Saint, le Créateur d'Israël votre roi. Ainsi parle l'Éternel qui fraya dans la mer un chemin et dans les eaux puissantes un sentier, qui mit en campagne des chars et des chevaux, une armée de vaillants guerriers soudain couchés ensemble pour ne plus se relever, anéantis éteints comme une mèche. Nzambe azala makoki bien-aimé ya kokangisa munoko ya mbonge o eza kotungisa bomoi na yo. Nzambe azala makoki bien-aimé li situation etelemeli yo wana soki ozongi vraiment o comprendre esika nini yo bebisaki soki pende komolinga mi ezala ngoka théâtre ya Satana ndenge mama alobaka wana zonga kaka na makolo na Nzambe belela Yesu Masiya oyo azana oyo amonaka musika oyo ayebi nyonso oyo ezobongisama na monde ténèbres bien-aimé azana makoki ya kokalme situation wana mais soki ezana nzela likambo oyo sali conscience na yo ezolobela yo liloba na Nzambe pe ezokondane yo ndeko molingami o se repentir o senga mawa na Nzambe o tu belobi misabosoto na kati na yo Nzambe azana makoki bien-aimé ya kanga bavoya nyonso babi alobi aza Nzambe oyo akolisa deja bikungambe ngai na yo totanga liloba na Nzambe pe to yokaka toyebi ete Nzambe na biso aza na makoki surtout Nzambe ya bikamwa aza Nzambe ya tembete akolisaka bingambe bien même yokaka sosola yebe esika nini okweyaki
répands-toi sincèrement ou tanakata motema na yo, soit souci à bon moinayo bien-aimé, soit souci à vie na yo. Sokoto sakana makambo nzambe ndeko molinga mo sakana bon moinayo. Soit souci au se repentir sincèrement, au zonga na makolo na nzambe, bingambe nyonso batelemi liboso a bon moinayo, bien-aimé lobi ko ka bango disusuté. Ko mona ba kusuté po nzambo tozo lukanga na yo butu pe moy aza elombe. Aza elombe kaka na baoyo ba pesi Merci, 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 Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, Nzamba Pambolo, Marie de Jésus. Dans la Nzambe, la ligne de Sabino Mwalikamumo ya muke, likambomo ya muke, on a koyoka, moi si Nzambe, azu maloba, azo talisayo, zongela ka Nzambe, koningalate, c'est la vérité. Bana na Nzambe lelo yo tozana mimbondo terrible. Mimbondo terrible. Mais puis moi mobali moko na bisa bino tango nyonso ya musonge. Azalaki mwana mobali moko ayebana ki ya fiera ki na mbongo ne wana alaki na mbongo mimbondo te, faut dire la vérité. Mwana mobali moko posé mais alingaki ambiance, musique. Mais musique à mikolo, les gens sont monés na ok jazz, les gens sont monés na friza, azaki bobo toko. Vraiment moi mobali moko malamu. Na ebita sako mene vina moi sine nanda kunde nga na ebaki moi sina ete me na ebaki ndeye. Na ebaki bien to solo la kamala moi sina zaki véhiculé, yepa ki véhiculé. Mais bande ko babu nga na zo ngo beta mingi tennis. Donc, dans un groupe, il y a Batouana. Et moi, mon ballon avait terminé le solo. Alors qu'il y a un groupe, il y a les enfants terribles. Les enfants terribles, on est là qui équipe moi, il y a un grand frère, il y a un père son âme, ça combine, donc, papa n'a vu sur camp de Diaboulati, ça qui est belé. Na bana mibalo ba tato avec un groupe de mbiza donc ça qui est belé. Donc, na so ngo zala na ba vie wana. C'est comment bana na ko sur bien Justin. Asa en vie jusqu'aujourd'hui. Donc chaque fois, n'alek mo otambola na ele mo na ya zunga tam stocké pa ya kati modu ba tam stocké pa papa la biso pe à son âme. Viki Longomba, ba tout stocké ba ke papa va Viki Longomba c'est qui na victoire. So mutu kanangeza wana ya za wana Justin to kutani to sora to tam stocké pa na sendwe pa mama Pélagie. Bande ko babolingo moi si na ye ayeko ka sango babino tatango abimana. OK rien. Il était mon vieux. Nako betela bino lisolo bande ko babolingo boyoka puisque moi sona na pesa que moi punition moko boy. Mais ngandenge na pesa que punition na pesa que na ndenge moi ndenge moto na pesa que très fort ezala makasi punition wana. Menzoka nenga na kokanisa makanisi nanga kanenge to tuko tangeza 55 abi makanisi na bino ezali makanisi nanga te simana moto ko lukanga cherche l'Éternel pendant qu'il se trouve invoque-le tango na pesa ki moi si wana punition moi si wana ki ko appliquer ezali 55 kanenge Marie de Jésus ou tu ko exhorter biso nzamba pambolo moi si na nzambe asali mo exhortation moi ya muke ya prophétie na bendi bilili ya mwana moi si wana bandeko babolingo na croiser a salinga makamomo bandeko babolingo na réside zona na wileri wana na ko kanga bomutu kana pona kitana kota na réside zo yaza kyo bimakuta na ngabi yo mama kalango yo banda ko sabula ngai garde ko na ngalinga simbenga na biko simba etabi mama kasitole kangabi na lekate na yokai bana na zamena se préparer ya munenga ka moto ya moto nenga na temenzo kande ba itena yena ba matériel nyonso ya kwa kize na enregistrer yena afinga puisque moi mon problème c'est ça et lema onga na sako zelanga na zo yangwana pona zo bien monoko ofinga kinani lelo punition za nangweza anita mususu ngana yibakate nasa oyibakate me maloba na yo lolemo ya vene obwaka ki vene pa ya nani vene babwaki la kango moto azape moto na venete mais ce qui obwaki li moto na vene moi vene no wana moi moke pa mais ya za moto double vene et ça la boni
tango ngana kopisa bino ngabi soko sali alliance na zabolo te asimba yo te mama kofinga bato monoko no mabe wana mangala wana mais lelo yango ne kotselo mombondo yo ka punition ngana pesa ki na bongisi matériel nanga na enregistrer ye kotie na le bila félicitations mais zelanga abila zela wapi yo ngalo to tambola kesika mo yo webite ke soki atala ma confisiko na salo likamunga bi mama nanga ye tala mwana mwasi akoyeba makambo te o babili kambote yo sali nonga makambo na kati ya moi bato tu bakomono mezilanga siko tango ngana koya kosalo yanga totala moto akoya komono yo lala na mbeto na mobali no bien mezilanga bande ko babolingo c'était comme ça mais mobala moi son ako ebisanga bi que sa femme prie ma femme c'est une bonne femme ma femme mais oui moi si azali moi si malamu moi si asepelisa ko moi ça mais cette femme a déconné banana nzambe modelo nga na salaki mwa moso eloko nanu ya liboso nanu pa leka na keiko lele la fatu atali abini na tafatu abika oza na référence kabi me fatu na référence je l'ai enregistré abi me OK tango fatu ayoki enregistrement na bina meto suka ne apete to tindeli suso tala ba beneti ba sale makam ngabi fatu awa sale nanu ya solo tango ba bwakeleke mopepe wana mama na ngai yo mutali boso ebisanga bime makalanga nazo comprendre moi sinanga komino kwa mutali boma ngana ebeli moi sinanga botima masolo ya kobima moi sinanga bikel solo kasi lo bana sukola mai delika mo ya jalousie ayona nga nde komise pa koma basolo ko sukola mzoto te abi mama to kinga mona termine na douche moi sa ko sukola bona mona ninga ko sukola masasamba na ko mona pende nga sukola kuna bibi kinga mo pena sukole kuna me mama la ko bana na mbetu mama kalanga nino bonga bikasi meme pa ba docteur bibi c'est qui pas ma docteur baso pese ba nini ba vili atia azotia mais et l'autre côté maman kalanga na ko bisona na ngabite papa pardon tout na moi sino bien ye jalousie ngo ki ko maman kalanga nga pardon kabi papa yo lo baki na ya sambela bokoka et pourtant une femme de prière mais à cause de quoi péché méchanceté malbouche yoko telema yo finga zabolo mais yo na zabolo bokome eloko moko zabolo ko profiter kana likamwana yango na bomoni marque on zabe longola nga ba interférence ba point de repère ba point de contact quel point de repère point de contact yango na point de repère monoko na yo o finga kinani zabolo nino yo kende ko simba lelo yo ko futa toti kanano ya moyibi sikolo monoko nzamba lobengo na kati na biblia na nzela na monoko kufa pe bomoy lelo kolela ngaye batatano ya basi ya bandoki ofinga bango lobala bango nini banoko no baloki olobala bango maloba nini tango yo vandi awa na poto yo kamataka telefone no na bataki sasa kuna pota tamasi na lobi na yo etata mosi na lobi na yo mama yango na nzamba pambolo ka bibi wangu rafiki Zamba pamboloka bibi wangu rafiki. Nabile na lobi, je sais pourquoi je te dis. Tu dois demander pardon à ta mère. Benga ye solo na nekitoko senga pardon, moi je sais. Na kolobelo mingite. Tango yo lobelinga makamweleki entre na maman onga la moni ezayanga. Toi-même, appelle là-bas. Appelle ta mère. Puisque likola ngomba kabibi alobela bino nyonso tout est, hein. Mais tango kabibi aye kolobalanga siko na bowe mama na kotika na pesi yo merci ko yebi makambo yo lobelange loko te metala makambo nga na moni mama simbananga ko shwana na mama koloba mabe bakamati ye baki ko simbise nyi tufi na bankusu na maboko abi mama nanga bake basimbisinga tufi abale kamata simba na maboko ngabe okyo siko yebisanga yo artiste munene bo ozela makaba mineno ya ba projet minene ba konzamboko tindeli bango ba tableau na yo tous ba sepeli donc mama ozoko ningo koma grande dame na mboka wana ovandi boyo mtemi komi ba lozo mi ba lettre ba konza ba homme d'état ba tableau offri bango tout ça ba zo sepela bo siko ningo koma na likambo exposition OK ne suko mama mbanga moi je l'ai rien dit je dis seulement demande pardon. Mais nzamba yeko la kisaya bitala pourquoi maman alobaki no senga pardon tala système yo le kakinango bien aimé na frappé bien et mobali na lobi nanga bi na so supporter sous témoin maman nanga inane yango ya solo na kotike pa ba paranga bi ko sala bote na bino makamini wana yo sali juste abi je l'ai fait c'est trop tard
ngana supportate mama na bika bote nga bana misa to bien même bana pe bazo supporter sulu wana te ngabina bana abi me makalanga ayeli nga mona na mobala abi me nga pe nazo comprendre te maman mais maman il peut pas passer devant toi comme ça moi c'est akei alobi ngali bana nanga be loko nino bana moko pa akoluka nzambe tangwa ke koluka nzambe bande ko ba kaka mami nanga bokele ana France wana na luka kaye mwana bokele ele ya mwasi ali boso ya zalaki na protestante aza mwana mwasi nzamba zo utiliser la délivrance de moi c'est kalate azuye babandine kaka papa nzambe nanga solo na ko katembe batu bako kanga papa ngana kaboete nzambe mwana mwasi atala na sene lokote atala na me solo wana ya esprit eko bima bande ko babolingo yo mugo yo kangote me pusa na pembe na moto pusa na pembe na mobile tala pourquoi mibali bako ya bako kima so batio ya nzoto te ya monoko so batio ya monokote ya siama peka surtout so kote malasi nde komi double beti bombe boum bande ko babolingo zabola za impoli terrible metango mwana mwasi ake koluka nzambe totika na mwana bande ko babolingo saki ataba 1 an et demi nalisi mobali nga bime ovanda pe bote tata nakola kiso mwana mwasi moko tazala wa boye tout ça mama nanga tika nanu na bosala nanu makamanga bite obosala ndeni buna eko kamata na jumwa mwasi mo koleti ngabi koleti ya katala kamata moto yabi mama batopenga na koluka kabe ya falanga ya boye mobali mondenga pa adu yenga na bi chochel ya kofinga ngali susu bako mona bandeko babolingo quand je l'ai enregistré na quel enregistrement wana bandeko et pas bazan kaka malobana ya kofinga ngango buya ngwana mutambo ekangi e pa monoko na yo esala boni o mama monoko no esala boni o tata. Il y a une femme qui a puni son mari, hein. Pima na ngoli susute, pima ngana ko bima tena vendre ba. Tia sala. Ayeko benga na mwasi wana mwasi bizila kalanga enga bi mama. Wana kupene ta bi mama, wana kupene te. Motonga na vani de bibubu na kupena ba mantaka na basuki ngabi yaka na la kisoli kambomoka. Tokeke parti dian siawa na bon marché. Tokome parti dian si bande ko babolingo fo mona. Ba bakola mobali na kati ya musala kambala moko bo pa. Azako sala na Ogefrem misuki na eloko monde ngwana directeur ya marketing ba bakoli e bande ko baboni hale ka bo accident pum bokola sala accident ko benga mama wana alibi yaka chérie mama bana naza gravement yaka abenga bikalanga e okoka kuna moto abambani autonomie ne gbu boko yoka bande ko baboni tout ça là pourquoi la méchanceté. Solo na moto malamu boka bana malamu robine mama ngalo kwa basalanga na vandela ka mwasi mokote na kalelo na lemwa pondu lobi na lemwa fumbwa tous yo tambola me bana bazali me yo benga na moto lokola mwa pe ko sele makambo handoki na kuti yakoloka na kuti yakosala boy na kuti yakosala neti tata mwa yebisanga na salon nga ya lobi mama grâce soki tolelo mona mwasi sa kabebo na kana otuna kamaradi moko kamaradi na bina nga poe bakandoki kamata alimeti so seka alimeti bopu ya ladi omona ka kokanga mwinda akokanga alimeti akosala ka loboko so sala loboko anandoki yeyo mama moko mona zuka alimeti na salibo na mona ka aweleli ka koboma moto ngabi mama bongo yo lali na sia pour mama limeti cho yo chebe loboko bobo mama tabi mama grâce nanga yo lali bo mama selo limeti cho okola mukate pozali muto ze bembete ola mukosela te posoko moni mama moto na osala botenga bita to mone pa badju yo po bebe ka soko sela limeti cho moi ça ko fungola misa ko chabo bebe ka habite mama grâce na ko bombelote c'est une sorcière bandana joie papa ozoye mbula zomi na mibale otika yetele wana yo soki mbola zomi na mibale pe ya yeli o mombondo ya libabe ya pasi ya misère bon tikete boso ko mbola zomi na mibale yo botisi bana mine na mbola zomi na mibale pe ko motika bina vanda na ndokite bosko yebisanga ta moto ko créer moto likamba boy moi ça batake ndokite elokote yo bika place yo kei tango yo kendo konte la kote la e joyo te eko joyo ya ngona balobi luka kimia na moto nyonso. Bien-aimé balobi luka kimia na moto nyonso. Yango wana nasala ngana mingi ya koloba te. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Si manao ko luka nzambe bande ko ba bolingo
Simana yo kotala monene na tata moi si na Nzambe zwa Esaïe 53. Pardon maman. Bandela bisongo maman nanga na mokanda na verset 10. Tanga na verset 10 à 12 maman s'il vous plaît. Maman, Esaïe 53, verset 10. Oui, tokotanga bana Nzambe Esaïe chapitre 53 na verset 10. Makomi lobi boye totangi na kombo na Yesu Masia. 10 à 11 maman. Makomi lobi, pardon maman? 10, tanga 10 à 12. Osuka na on a 10 à 12. Esaïe chapitre 53 verset 10 à 12. Makomi lobi boye. Il a plu à l'Éternel de les briser par la souffrance. Après avoir livré sa vie en sacrifice pour les péchés, il verra une postérité et plongera ses jours. Et l'œuvre de l'Éternel prospérera entre ses mains. À cause du travail de son âme, il rassasiera ses regards. Par sa connaissance, mon serviteur juste justifiera beaucoup d'hommes. Et il se chargera de leurs iniquités. C'est pourquoi je lui donnerai sa part avec les grands. Il partagera le butin avec les puissants, parce qu'il s'est livré lui-même à la mort et qu'il a été mis au nombre des malfaiteurs. Amen, maman. Bana na Nzambe, est-ce que boko yoka ndinga na Nzambe asukende na ndinga na ye, akende gauche, akende droite. Lelo bandeko babolingo, c'est ça. Prophétie o bato baboy prophétie oyo. Oyo bato baboy bato balingi prophétie kako babisa bako babi na kulusu. Ne kulusu kuna masi asa sopa ki makila ne pona yo. Asa baby saki makamonyo surtout bondo ki famille bino ese silio de kulusu. Mais bondo ki famille bango egosila ne kulusu bien sûr. Mais soki moto sko akeko lata marque wana to ki Nzambe azoloba. Moto abomami a baby sami likolo nini ya ba criminal ye. Moto se condamné e mobota la na bandeko babolingo yo kangana mobali no tam so moni mwa biso baraka 35 na hotel te. Ngana kokota ngana bureau et puis na miso abato. Yo bando la kisana ko zalo bando sukola nga preuve boko tenga na mobali no bande ko babolingo na ro bino tata koyoka. Mobali wana mona ta mutu alibele ngate. Ameka tata mokolo moko talo batanga ke kalanga eloko te mwasi wana tango akopopenga na ko enregistrer sikola koma ki ko tambola banda ko bazabolo nyonso kaka na maloba na ye so na koma pa zabolo songolo abimbo oye na ye yeyo bako kaka tango finga mama kesho zeka boto sala nini boto sila na ne to sala nini lelo basila na opona likamoni to ucho tanga maloba na Nzambe basila na yo pona maloba nini. Bana na Nzambe na kufungola nzela telebi ke bana nange bele bozeki na posa ya ko glorifier Nzambe bozeki na besoin ko dénoncer Nzambe lobi eza mercredi na kufungola nzela po ezali mokolo ya repentance lelo souci na nge zalaki kaka bomuna parce que boko lela bana na Nzambe tana na no likamboyo mwana lolenge wana tata sa deflora na libumwa mama koli na utuko bisa bino moto afingi nga yale na kamati na registre cholilo nga ona na ko mokota kotani siko tala bomo inayo mombondo alelo ezuyo osalaki nini bandeko babolingo lelo passe kotu yo langage no monoko na yo ata mama no alaki ndoki bandako benda bilili olobela kaye nini to utuko yoka makambo ebele bana Nzambe bafungoni mitema basakoli pona moyibi ko cha babo ngana talisi bino moto mususu ngana talisi bino ka yanga moko oyo ngana sali na moto likola ko finga ebongo mibali afinga lobi des après na bengi ngana bi ndenge ni Laurent oza bien papa mais mama papa atako masu ekufi o libongo etikala katomona na te to yana na mwa mandare kuna toke na mandare na inese c'est pas bachina to kolia mwa mokeko bande ko babolingo boko yoka o mama ngalo baki mpuku ja wele mupuya puku suma puku suka ko so aso cha mubebe akoso au cha mubebe
mais mukolo que l'on découvre place pourquoi soit que microbe c'est côté poli ok comme ni au cancer tata wana tika yo akenda sikwa comme ozongelo chéri on réfléchit bien et raki yo tout nete lobi tata ozongi ya solo ozongi na moko okota to tu na nzambe moto ko yakana dibuki ye wana mobali nanga azongi bacha kitembe bamone ebi dibuki ya memeli yo mama tata mama wana zongi akolela chéri nanga buzoba bakosa kinga ye wana ko mwasi nanga ye akozonga na dibuki nini ngana zongela mwa mbali monde ngwana bon umone loko na dingela ko makalanga ezaka pona maluba ngaba atukana limbiso tokendolia comme ni les villages je t'amène au cimetière oh la guerre mondiale il n'est pas bon la guerre mondiale tout le monde est cadavre bande ko ba bolingo guerre bato bakaska masasi pa tata lipende wana yoko moneza guerre yoko kanisolobi mama o me yoko wana kokumba yo et pona mutute les présidents cadavres les papas wa Rome cadavres les militaires cadavres boka kite tata na biso motoale mwana koteli e cholilo na kati ya douche papa bibero obeta mwana likofite yo mwana kotelinga mutakala ndokia mwana bubu mwana bima tata lobili na ipe Joseph to alonga ki mwasi ya Potifa tata mutoale soda limbisao eza mateya ya mwana bandeko ba bolingo tokei na mabolongo lela tala vina yo obstacle kotaka wapi tala vina yo otushamaka na ba acte nini Jabolo wana aluka kone pai wapi okota wapi ozala wapi bukelenga kubenesha tokei biso nyonso na mabolongo tango nzembo ekoyemba bandeko babolingo lela bana na nzambe nazwa révélation munene na nzembo oyo nzembo tango eyemba kabandeko babolingo kotangisa maya miso kolela nzambe akoningisa trone na yako tala yo akotelemiso akopanguso mai na misu bana na nzambe lela yebisa nzambe monoko no emema yo wapi misu emema yo wapi monoko emema yo wapi maboko na yo simba nini makolo na yo tambola wapi ngana kotalisa bino lisolo moko ya fete moko na salaka bandeko babolingo ngana koma na Kinshasa na senga banda na présidente asa komi yaya mokolo lelo tozane na Bruxelles na senga bango bolimbisi bango nyonso tupo na kumbaka bango na ndako mona bongisa kyango ndako wana tango na bongisa kyango bakota kuna na bi fete ya kuna ya muziki na laki na objectif ya moto moko kana kotise na boloko akota parce que ndenge na organiser ki wana bango baye bakota ki ndako wana bakaseki baye kokota na fete ya muziki mama présidente d'honneur a invité biso menzoka ya kinde moto moko aya kokota bu akangama makolo no ne tambola ne invitama okenda na makolo ko okenda kokota wapi okota na kati ya ndako nini dibuki nini okoti lelo okolobobi nzambe nako seretuvaka na mboka nako seretuvanga moto na poto mona la na seretuvaka kuna okota kuna na kobe wana ndenge nini lela tala vino lelela nzambe puisque il est là il a parlé habito zongela ye kende kolela Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Je suis obligé à kokata nyonso. Bon, nganazo kanzembo te mebino boko yoka puisque Marie de Jésus a kota ki si mesala bon moi je n'entends rien mais nakanisi bino bozo yoka. Place bozali bozo kanzembo ndenge zo yemba kende kolela mawana nzambe lela mawana nzambe mai na miso na ngai ezali nzambe akotikala nzambe. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Bien-aimé banda kolela. Nzambe azamalam. Alléluia. Gloire au Seigneur. Namoni na Facebook pe ezo le capter donc je suis obligé ya kotia la place totika la vide. Ekozala malamu te radio boko eskizenga muke tozozonga. Gloire au Seigneur.
Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant, Azan Zambé, Akotika Lanzambé, Yesu Azan Zambé, Akotika Lanzambé, Moses Sinalikolo Nase, Azan Zambé, Elonga Basantu, Azan Zambé, Akotika Lanzambé, Bana Lanzambé, Boko Eskizenga na Katina. Na radio, je pense que Ekatani Muke, mais bon, mi tungisate, eza pour la musique, donc je devais couper tout pour Marie de Jésus à côté de l'émission na moi retard. Yangona bana na Nzambe sala kabongo, bon mi tungisate, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, Azan Zambé, Akotika Lanzambé, Moses Sinalikolo Nase, Azan Zambé, Kosina Libota na Yuda, Azan Zambé, Adonai, Azan Zambé, Nazako arrangé, Nazali ko arrangé, Bana Zambé, pour la musique et bêta, Tokende ko se repenture, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, Nazali ko bongisa, nako bongisa pona loyembo, Bana biso bande kwa Facebook, bolingo, papa ukikolela mwana no moko na moko Nzambe na bomoi. Qui passe à mon témoin, moi, là, non, mon chilo, Zambé, na maman, tata, moi, kakate, Zambé, kutana, mamunga, na bisote, yaya, tengo, kwa yeli, mosono, Zambé, na maman, papa, yokamawa, Zambé, na lola, yokamawa, mokonza, kokamwa, kutana, mamunga, na bisote, papa, tota, msama, kilo, kola, batunyama, toputa, makina, mabota, kokufa, kolo, yokamawa. Merci pour la colimbisa, Zambé, na maman, merci, mon continue, longa, Yesu, Masia, papa, pour limbisi biso Nzambe minoko na biso mebi biso na pasi miso na matoi na maboko na makolo tata kolo na biso tosenga kama semaine ezali semaine tozozonga na bakolo loko ya kolela Nzambe kotika biso te kolo kotala masumo wa boti te bakoko lo t'origine te Nzambe. Merci papa olimbisi mwana no moko na moko papa tolimbisa mi Nzambe tolimbisa biso na place mosu ya kokimela te yaya Nzambe bikamwa bondo kene kiote yaya bondo kene kiote yaya Nzambe kolo yokamawa yokela mwana no moko na moko mawa Nzambe tana bisa na misa mawa sana papa pangusa biso maya biso Nzambe bikamwa tozonela tozale pas kokimela te kolo nous avons été vendus nous-mêmes Seigneur yokamawa. Merci papa. Para kolimisa mwana no moko na moko. La biso papa. Simba moko na moko tata. Lobela biso Nzambe. Siko lobela biso papa. Toko ebandeli toko tambola. Le meilleur prophète c'est toi pour Dieu. Pambola mwana no moko na moko. Limbisa moko na moko Nzambe. Talabala no baza na ba situation de justice. Talaboba zoluka misala, talaboba na ba feti, talaboba sala kachako luka. Problème mo na moko yebi Nzambe miséricorde mo na biso, to mona ke mono totatola. Merci pour tout papa, nous avons prié avec assurance. Dans le nom tout puissant de Jésus Saint-Esprit, merci. Tokola la lope tokola mukano papa na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Bien-aimé Nzambe apambola moko na biso ba na ngai. Dès to kutandi lobby na 21h30 to décoller. Que le Seigneur vous bénisse tous. Bye bye. Bola na kimia dès to molani lobby Nzambe azamalam. Que Dieu vous bénisse. Merci.